Bonjour, salut. Avant bo banda de ako finga nga nami fingi. Avant bo banda ko finga nga Clarisse bibi na nami fingi nga moko. Elongi munene, mutu munene, misu munene, pe munene. Rappel. Na botama 5,500 kg. Na botama 5,500 kg s'il vous plaît, sans césarienne. Na répété la rabino. 5,500 kg sans césarienne. Clarisse Bibinda, boebi la femme légitime. Mingi au lobeza souté parce que na répété souté ba ki légitime na nga parce que na lobela déjà boyoka pe bondima. Congolais qui zengi. Congolais zoba. Zaïrois na ebite ba salabino na matière nini. Congolais. Zaïrois bambea mbea. Ti lelo bozo comprendre vite pourquoi. Nga lelo mto finga. Boye ba makambo finga nga anti ma finga deje leka. Mounene nde mounene. Azalande bo. Yo kanga Zaïrois. Wa ki zengi. Ba Zaïrois la plupart botanga me botsela la ki intellectuel na binote. Kaka na mounoko natang. Yon na loba naza mayele nga Clarisse Bibinda. DJ Rafat, ozonga boy, DJ Rafat, bazo baba ki sengi, basendi. Ok, de boy, DJ Rafat, nazonga boy, boni boy, binu, baba zoba, aboniko, liwa boboni kake ya DJ Rafat, il est qui lui? DJ Rafat, il est qui? Bazaïrois, papa ou mbakoufara na mona boyemba ma kasinet ya DJ Rafat, ta, papa mbakoutou moi na mboka. King Kester a koufa boye mama kasite. Ya DJ Rafat bo menanani bo nganza meli an ondire soki bo ye bakaye. Nga lando sana DJ Rafat na Instagram. Soki Instagram babe nga soki bo eskize nga bosa ni kombo. Tena snap. Nga lando sana DJ Rafat baki zengi baso wa bastatika. DJ Rafat yoko ho. Soki boni boye ba komplekse ba nyama. Oyo nyo sa teki DJ Rafat. Na moni bino penza boza, penza ba komplekse, ba kongole. Vous êtes comment vous le kongole la, vous la, bino boyo kali kambout. Ba page sa se comprend. Ba page, il faut batia ba news. Wana na tie ba page te. Na longoli ba page, na on loba ne na bino. Ba kongole. O nyo sa menane la ki li kambou ya DJ Rafat. Na lobeli ne bino. Se Clarisse Bibinda ki par la femme en part. La femme de votre papa. Pas Eric, femme légitime, Bibinda, non ça m'a neuf. Boniko trop mais la maïté ma fille en tabac, ba congolais, brusa banani bino, vous les congolais là, Erita Lomba na yope congolo koti mamba ba congolais, maintenant vous comprendre bino ta. Vous les Congolais, ton mêlé soumette, hey DJ Rafat, maman DJ Rafat, DJ Boni Boyko, avant bo finga nga nami fingi moukouse, elongi mounene, moutou mounene, naza mounene, nini li sous, bo baki se souni, naza nyons, Ah, les Congolais, ma po na bino, ma trozo, ma bela yebi sa bango, na lobi na ba Congolais, nyo sou boza banchor. Ba Congolais, bon des illettrés. Bo tanga ba université, mais bo sale la ki université na bino te? Bonne boye. Bango kutu ba voisin na ba banga abiso, mais bino bo komba complexe na bango. Na place bo tchato ba foutu. Bino ka DJ Rafat, DJ, di fwa tia DJ Rafat. A quel effet lo DJ Rafat na bino? Bino ran DJ Rafat sa quel la? A quel effet na mito aso ke ko zika kuna Rafat na bino? Bon longba kuna ba fiantan.